Na tokende nango kaka, toke na, parce que soki na loi eza mpena en ordre te. Wana eza principe abike non, ekosengaki mbongo esili yo, ministre affaires étrangères azala nango ya coopération na ya finance. Ekosenga oke libanda, mbongo esili yo, orecourir moyen osenga mbongo eza te, obimisi kaka. Wana toza na principe. Sikoyo toke na pratique nango na Angleterre, na Derby. Papa na bango aza ministre na otanga kombo te, aye ministre akala, aye na kati wana. Ngai na moyeba kote sengana nango nionga, okoki konionga so ake kati yango na osala bachat na ye, yango na osomba biloko na ye, yango asala baboum na ye. Chaque vendredi, samedi aza na boum. Biso so mwa mpasi, ovandi be bourse eza te. Yango wana mbongo efuta bango minerval na classe. Eza mama soni na mbongo ya Congo. Esalaka sele ya guli, sele ya guli kaka. Basi basali traçabilité, bamontant nyonso wana ya bambongo to ebimi wana e, bakokangama biloko na bango. Tokokanga biloko na bango, tosaisir biloko na bango nyonso. La justice akokanga biloko na bango to si basaisir, traçabilité ezali. N'est pas nango ezo autorisé ye te. Loi de finance na biso eza régi na badisposition. Disposition moko te elobaki même ministre affaires étranger, soki akei libanda, mbongo esili, il faut aza na carte infinite oyo ezaki aza na plafond 50 000 $. So ami 50 000 $ esali pendant 15 ans, obemi na bao se protéger bike. Surtout bayibi, bakangi ye, ye bakokanga ye, mais esili te, parce que Matata bouleur oyo esili, mais esili te. Même soki babolongola immunité na yo, aire mandat esili, pamamo esili te. Ya sepelaki yabi non, na remercier basénateur, bablanchir nga, bablanchir yo te. Aire mandat ezosila, kokende kosamba. Ngai nasengi kutu même université fo bakanga ngo nanu, bakangi. Merci beaucoup, oh, bandeko balandi bozali partout dans le monde entier, botondisami deva ba etando ike na bino, bokolanda biso na nzela ya www.congofrance.com. Napesi bino mbote, bolandi malamu o mabota mwa bino. Merci. Lelo toyambeli bino lisusu lelo Joël Mpiana. Ça fait longtemps akima na ye biso, mais enfin il est de retour avec nous sur ce plateau. Nous allons essayer de parler sur l'actualité de l'ère, pourquoi pas la situation politique de notre pays, République démocratique du Congo. Azali moko na kati ya parti au pouvoir, UDPS. Ndeko Joël, napesi yo mbote. Mbote, ndeko Mwanza, e napesi yo merci mpona invitation. À chaque fois obenga biso, toyaka. Tozalaki na mwa problème, nga mpe nazalaki, nabelaki, mwa Covid ebetaki nga, mais sikoyo na ngolo ya Nzambe nakomi sikoyo bien. Yango nabimisi na yo répondre na invitation na yo. Merci beaucoup. Tokobanga pe Covid yango. Joël, ça fait vraiment longtemps. Bon, en fait, parlons de l'actualité de l'ère oyo ekoleka na mboka na biso. Tobeta nano dossier ya Matata Ponyo, le sénateur Matata Ponyo, l'ex premier ministre. Tomonaki boni boni Matata Ponyo azalaki convoqué na justice. Après avoir été convoqué, Matata Ponyo de loin déjà lobaki: "Je rentre au pays pour venir répondre à la justice qui est instrumentalisée." Enfin tomonaki motion mpona kolever baimmunité na ye ezalaki vraiment annulé. Ndeko Joël, ozali analyste politique, analyse nini okoki kosala? Est ce que ezali te ebetami bongo mwa corruption elekaki na kati, to mpe ndenge nini, to mpe kaka ezali parce que les sénateurs ont compris que bokomi mpe komanipuler bato, pouvoir na bino eza trop de kokanga, toyebi te qu'est-ce que vous voulez, et puis la majorité ya bato yango bokanga, baozongisa mbongo te? Quelle analyse faites-vous par rapport ya lelo refus ya koboya kolongola immunité ya Matata Ponyo? Merci beaucoup pour la question, vraiment. Mais obana yo mo olobi bien, Matata azalaki na Conakry. Eloko wana ebimi ke justice esengi balonga immunité na ye. Alobi bien ke non, naza na Conakry, mais nazongi rapidement. E azongi mpe awa, c'est pour la première fois atie mwa balaba ye yamba ye wana, ye wana, ye wana. Matata aye mpe azongi, abi non, naye na répondre na justice, il faut éclaircir mbongo 250 millions oyo ebimaki wana. Comment fait 80 millions oyo emonani na Africom, marché de gré à gré esalamaki ndenge nini? Ayebi na ngai asepelaki abi: "Ah, Matata sikoyo azalaki le ministre oyo atekela biso macroéconomie." Mama ateka makala bi kaka cadre macroéconomique, aoya oéclaircir. Songo azalaki Matata nanu nyanga, nasenga balonga immunité avant nanu commission esalama ezo te. Bolonga immunité rapidement, rapidement, même 2 jours bolongola immunité. Naki esamba, nalakisa pepe Congo naza moyibi te, nalakisaki nazalaki le premier ministre oyo azalaki mieux côté oyo avandisaki économie. Naki expliquer bango 250 millions okendaki wapi, parce que à part Bukanga Lonzo ana dossier ya CNSS ya 435 millions oyo aoyisa biso. Ah bon? À part wana, aza na dossier ya passerelle oyo atiaki 2 millions wana excédent. À part wana, aza na fibre optique, atiaki surfacturation 12 millions. Badossier ebele. Abandi na Bukanga Lozo, expliquer biso apake na wana. So toyei comprendre na sénateur babengi, semblerait que eza chambre de sage, otobenga basage, mais excusez moi le mot, eza chambre ya miyibi. Jules Ngeta abaki non, ebongi bamiyibi ebele. Papa mwa mokolo abimaki wana, azalaki ancien ministre ya sport, ancien ministre ya transport, abimaki avi mwa gaya yo wana oyebi. Oh non, il faut nafunda ndenge babengi biso miyibi, elakisaka baza miyibi. Le président de la République a rassemblé bango 85 sénateurs, a expliqué bango rôle na bango, abi non, botika justice asala mosala na ye, parce que on ne peut pas élever une nation sans la justice. Et roi Salomon e azobeta yango na proverbe, azoexpliquer bato importance ya justice. So justice evandi, bomona même ba General Motors oyo akimaka wana, aoya investir, amoniki na mboka justice eza ya malunga. So basénateur oyo, il fallait bango ba chambre de sage, bafongola g, bakotisa moki moyibi, bakoti mpo wani, parce que les loups ne se mangent pas entre eux. Bayebi kaka Kimbuta, ayebi ke soki Matata akei, to ekozala ngai ye. So baexpliquer te yo kokende. Balobi na président assemblée, na président ya Sénat, Bahati, balobi ye mpe akobanga so babengi Matata, ye mpa ozala inclus, mpo azalaka ministre ya économie, hein, si je me trompe pas. Ye ekomi okoma mpe na badoute, tomodouter na papa Bahati mpona makambo yango, parce que commission ekomi o commission bono ekoma a huis clos, bobima nano, toyeba nde tosala makambo yango. Ezali mwa temps ebele mpona alibérer, eza mwa doute, parce que na dossier Bukanga Lonzo, même marché de gré à gré, ministre agriculture aloba bien ke Matata mpona moto akomelaki lettre e akomela bino, eza urgent, yosalaka makambo na urgence, mbongo ebima rapide. Ye mo azwi, abengi marché, apesi Africom. Africom asali baentreprise mwa mike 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 mike. Africom ozala na Afrique du Sud e apesi ye mbongo. Africom azali na 3 ans d'expérience ya pamba. So otali marché yango, otali ke toloni masango na Bukanga Lonzo, apoki ebota université kuna. Bomona même bauniversité ebimi, mbongo yango ozwi yango wapi mpo otonga université? Esali soni, esali mpasi makasi na basénateur. Et à partir yango, tomonaka rôle ya Sénat eza te, ekomi institution moko budgétivore. Asalaka mosala nini Sénat? E mosala ya Sénat, asalaka double lecture. Na double lecture na ye, azalaka soki assemblée atraité dossier, atindeli ye, même soki ye aboyi, soki assemblée andimi, ye assemblée ekei. Tomoni ke eza 80 eza ensemble ya bato bautaki na mon mari travaille en silence. Baza bautaki kuna, so bautaki kuna, sikoyo bazo se protéger bike surtout bayibi, bakangi ye, ye bakokanga ye, mais esili te, parce que Matata bouleur oyo esili, mais esili te. Même soki babolongola immunité na yo, ere mandat esili, bamama esili te. Ya sepelaki yabi non, na remercier basénateur, bablanchir nga, bablanchir yo te. Ere mandat ezosila, kokende kosamba. Ngai nasengi kutu même université, fo bakanga ngo nano, bakangi no université, toyeba no mbongo yango ozwaki yango ndenge nini. Mais zela, pardon, université bakanga pourquoi? Parce que université mpe ekocontribue na bien bana Congo. Bana Congo bakotanga, olike moto alongwa Maniema ya kotanga soit na Kinshasa, soit na Lubumbashi, akotanga wana université, na rien à voir na dossier ya Matata. Mais le problème, c'est que bazwaka yango, ekomi ya l'État. Baotala yo mosolo, ozalaki combien, ozalaki premier ministre, chaque fin du mois ozwa combien, osala otonga université bongo? Parce que badossier oyo ye asali, so abeteli badossier ya Matata mpona eza somo. Et Sénat na tomona procureur ya procureur autosaisir Cour constitutionnelle mpona interprétation ya article 107 ya Constitution, parce que eza droit pénal. E asali fait wana, azalaka non sénateur te, azalaka premier ministre. E tokotala soki interprétation elobi nini. So elobi ke faut batinda ye, balongola, aleka na justice sans olonga immunité, aleki no na justice. Ye azobanga, nayebi te azobanga pourquoi, parce que soki alobaka très bien, Matata akomi akoloba pamba pamba, akomi ono ifo nafunda IGF, IGF osala mosala be te. Olie ofunda IGF, olie osala boye, okeka na justice, okelakisa bapreuve nyonso ke nga naza nga moyibi te, nayibaki na nga te, mbongo okendaki boye, okendaki boye. Parce que dossier Bukanga Lonzo, bato baolela trop, tolela pasi awa, biloko oleza te. Soki ozwi dossier Bukanga Lonzo, natalaka ngo très bien, ozwi dossier Bukanga Lonzo, toza badossier Bukanga Lonzo wana, babukanga Lonzo ata 5 6, bato baolie, bato bakolela su nzala te, parce que Bukanga Lonzo ngo akolesa un tiers ya République démocratique du Congo. So toza yango 4, mais tosepeli. La République démocratique du Congo toza na production te, mais soki biloko babukanga lonzo, tozonga léger te, tomonake ti mo ayibi mbongo. Et en plus koyiba mbongo 80 millions, baengin basombaki wana, eke se retrouve epaki tebi, ese retrouve mwasi na ye baza na kope yango, akotisaki mpena nyonso. Bango bazalaka bongo ndenge Bakongo azalaki bongo, bakangi na prison papa na mwana na ye, tel père tel fils, bakoti bango na mwana na ye. E bakoma bongo bango nyonso. Bahati sobai, Bahati parce que neza mwana ye, e bakangi na dossier moko ya détournement, omona mwana ye Alexis Tambo Mwamba oyo azwi, abimisi 2 millions de dollars, abimisi 2 millions de dollars en janvier, 2 millions de dollars. E ye mpe ekomaka Sénat abokolongola immunité na ye. So tokokende wapi? E yango wana tobandi ja, il faut tokotaka na ida sive mekai. Malgré ye bazalaki mwa moyibi moke, mais tokotaka na idée na esa eloko te, parce que na miyibi ozalaki na pa Jésus Christ moko azalaki na ngambo wana oyo akotaki lola na suka oyo okota to mposa mwa bato ya bongo na suka. Steve Mikael, non, il faut basala suppression même ya ye, même ya scène sa ya vie wana olengako ya. Donc même olengako, il faut nyonso, faut basupprime yango parce que elia mbongo ebele. Donc mpona yo basupprime Sénat mpona yo? Esala mosala mo te. Bamiyibi na bamiyibi wana, bandeki mbuta baza miyibi na miyibi, bave moko, bave moko gaya, baza miyibi, bamiyibi 80% ya miyibi. Ebimi nini apo obima sénateur? So ozaka na 400 000 $ na yo, ozwi 4 députés provinciaux, opesi bango 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, bimi sénateur. Eloko ya bongo erisque le président esama même na 2023, mais soki torévise constitution te, ekosama 2023. Abombaka mwa 300 400 000, azwi mwa député, 4 députés provinciaux, apesi bango 100 000, 100 000, 100 000. Oyo apasi yana bazwi momo bavote e ozonga soki wana mamo abombani ekomoko bazobomba bamiyibi e baosala mosala bien te. Egile Ngeti mpe aosala mosala bien te, parce que dès asali mosala ne amemi atransfert na justice. Justice faut ozala, Sénat faut aider justice, assemblée faut aider justice, bakende oti na suka. Ndeko Joel, Jules Alingeti, nayoki mpe nauti kotanga revue moko récemment wa il est aussi inclus dossier moko babi passé na ye mpe rattrapé, babi ye mpe aza na dossier ya soki 12 millions moko boye. Je ne sais pas, ndeko, je ne sais pas si tu es informé. Je suis informé très bien, parce que le dossier à 12 millions na bon très bien. Et comme ndeni so mutu alamuki aloti ndoto amoni Jules Ngeti, seka moyibi. So mutu alali boye surtout ki amoni Noël Tshiani, seka aza des pères de mère congolaise, aza nationalité douteuse, bakomi kaka bongo. So no Jules Ngeti, seka aza okangema moyibi, moyibi ti mpo moyibi ozobange mpo wani. Dossier ya 12 millions eza dossier ya ministère ya économie oyo ezalaki bapétrolier, babenga yango rétro commission. Rétro commission, mbongo mpe emonani te. Bapétrolier fa bafuta bango mbongo na bango oyo série ya Kamerhe esalamaka bongo, afutaka bango. Ezaki ministre ya économie aide bango, mbongo ebima. Mbongo ebimi, bango bareconnaître ye moto aide biso, topesi mwa mosolo ndambo ya moke, topesi mwa 12 millions, 15%. E bapesaki 12 millions epa na ye moko, mais 12 millions ngo, même ministre économie baki place ekei eyebani te. Ya série ya Kamerhe oyo ya 15 millions na rétro commission, ezalaki Kamerhe mbongo ebimi na Rawbank, mbala moko asali sous compte mo na Rawbank. 15 millions wana bapétrolier baozwa bango, batindeli Kamerhe. Kamerhe azwi 15 millions na ye, toretrace yango facilement. Oyo ya ndeko Akasia ezoyebana te. Yo bakoseli ya Egine Ngeti makambo aza kuna, dossier de près de lo aza wana te. Aza atiki kosala na ministère économie te, ati ozala directeur cabinet ya Akasia te, dikabane te. Eza bamiyimi nde baobanga. Ok, merci. Babibi nde baobanga. Tokende courir derrière ngonga. Parlons de dossier congolité. Ndeko Joel, ebele babengi nga, bakomeli ngai ntango toyambaki Noel Tshiani, ebele bakoloba non, makambo Noel Tshiani alingi kosala congolité, c'est bien bon, mais eza eloko moko boye eza non prioritaire te, parce que ntango akoloba bongo ekokotisa mpe mwa trouble na kati ya Union sacrée. Mpo bien que Tshiani n'a pas cité les noms, mais tokomona na ka mosusu lokola ndeti na ngambo bandeko Ensemble pour citer les noms, Ensemble pour le changement, comment est-ce que bakoréagir na bamédia par rapport à loi ya Noël Tshiani? Ndeko Joel, ozali moko na kati ya UDPS, ozali analyste politique. Avec l'allure où vont les choses, est-ce que croyez-vous que loi Noël Tshiani sera vraiment adoptée? Parce que même badéputés nationaux, quelques députés nationaux bakotelema lokola badaniel Safu na kati mpe na UDPS na bino, eza bamisusu baza d'accord te, lokola fils Mokoko alobi aza d'accord te mpona yango. Lokola ye alobi bongo, ebele bokoakize ekalie mbongo Katumbi. Ndeko Joel, mekana wa koexpliquer biso no, est ce que eza priorité loi ya Noël Tshiani? Soki na UDPS no otangi fils Mokoko na bakisi susu Peter Kazadi, ye mpe aza d'accord te na loi Tshiani. Noël Tshiani, c'est un Congolais comme tout autre Congolais, ana droit ye na aye na loi na ye. Eza même pas proposition ya loi parce que aza député te e aye na idée na ye, c'est un débat d'idée. Na alobi ke même nga na d'accord na nini na loi wana, na proposition ya loi wana, eza idée na ye. Ete oya na place, il faut tolongola na débat ya baindividu, totaxe mama so alobi boye eza nani boye. Non, eza débat d'idée. Moninga apesi idée na ye, apesi makanisi na ye. Soki oza d'accord te, yo mpo oye opesi makanisi na yo, opesi baavantage na badésavantage ya loi wana. Noël Tshiani, soki selon ye apesa avantage eza partout. Natali constitution ya Zambie, eza il faut ça de père et de mère. Nakitala la constitution ya Tunisie, ake même de loin, de loin même, il faut ozala de père et de mère, ozala obotama awa na Congo et ovivre 18 ans, plus de 18 ans na Congo. Ake plus de loin e bake na grand père, arrière grand père, arrière grand mère wana Tunisie, eza loi na bango. E biso tosala bongo mpo na nini? Toza tokangami na Rwanda, tokangami na Uganda. Et Burundi, toza na problème très sérieux ya infiltration, même na armée, même na république. Et tozwa risque ke président moko abimi rwandais e président ma rwandais sikoyo akomi na katikati. Eza eloko moko tobeta Rwanda neti état de siège. Bongo aosala yango te, tobeta Rwanda ate Rwanda te, akomozala na katikati. C'est un danger. Et selon Tshiani, selon loi Tshiani, ezaki to éviter infiltration. Infiltration ezala trop te. Même bato balobaki bato babomi mboko eza de père de même. Infiltration ezala trop te. Moto awuti, torisque tozala motu moko abotama na Portugal, abotami na Italie, aye koma président awa. Mama bango aza zambienne, papa bango aza italien, makomi président awa. C'est un danger, parce que soki oke bongo te, ambassadeur ya Rwanda, actuel ambassadeur ya Rwanda na Congo, abotami awa. Congolais de mère. Congolais de mère, abotami awa. Soki eloko nini oyo ekoéviter apostuler, akopostuler comme président ya République, parce que abotami awa. Biso tozwaka nationalité na jus soli na jus sanguini. Ye abotami awa ti pango. So akoya opose bato baboya pwani ye aza rwandais, aza na femme barwandais, aza na koma barwandais, mais eloko moko te epekisa ye. Mais soso totiki bongo, eleki trop. Yango il faut toverrouiller baposte moko oyo eza clé, toverrouiller place ya présidence, primature, premier ministre. Si banommer na biso premier ministre moko aza belge, banommer premier ministre belge, bonommer belge, après baye barenoncer. Oyebi vie wana, oyebi vie Badibanga. Azalaka belge, azalaka belge, banommer ye aza, banommer ye aza belge. Babelge babiki non, parce que biso nationalité biso eza exclusif. Article 10 ya constitution ebiki nationalité biso elingaka nationalité mosusu te. Oyo président azobunda mpona ekoma double nationalité. So place ya oyo Noël Tshiani afaute eza place sikoyo ya de père et de mère. Ekoki te yo kozala de père et de mère, parce que eza avantage mingi ya bana na ye. Noël Tshiani aa bana boti na Amérique, baza de père de mère, ba bacongolais bien sûr, babotami na Amérique. Babotami na Amérique, bavivre na Amérique pendant 30 ans na Amérique. Aye après 30 ans, aye Congo, ayebi situation Congo te. Ye aza na biloko américain, aza na amour te ya Congo. Ekoma eloko moko ebeta Amérique, akoma aza mamasa na Amérique, famille ne trop aza na Amérique, avécu mingi na Amérique. C'est un danger. So place efaute Noël Tshiani oyo tokosenge débat, aexpliquer biso bien, parce que ya ye ezokende na irrévocabilité ya nationalité. Obotami kaka kuna, malgré de père de mère, mais oya nango Congo te, oyebi te Congo evivaka ndenge nini, oyeka mama komi congolais, parce que Na kati oyo maloba te, kuna ozoloba na éclaircir lisusu mwa moke. Atako tolobela lelo congolais de père et de mère, nous savons que ndeti par exemple, parce que likambo ya congolité, on dirait ezotouche plus bato bandeko Ensemble pour le changement. So toki lokola le cas de Katumbi. Katumbi fut un gouverneur na Katanga oyo ngai na oyo toyebi ke ebele na Katanga basepela na mosala ne, balingaka ye. Mais quelque part, tu vois pas que même si olobi congolais de père et de mère, mais moto oyo ozopropose yo mo oza congolais de père et de mère, qu'est-ce que tu as contribué dans notre pays oyo ezali mpe koépanouir enfin que même jeunesse na biso badéveloppe na mwa elo mwa ya mokie? Par rapport à Katumbi, au moins tomonaka mwa babanini kisalu meleka. Soki maloba na ebele, tomonaka Katumbi soki aye koma eske bakatange balelaka, baosenga retour na ye. Mais Tshiani, lui, c'est un américain, aza américain nyonso, aza ta na bien moko te en Congo. Est ce que na américain non mpe kocontribue? Mais problème ya Moïse Katumbi, otangi koma Moïse Katumbi te, eza débat d'idée. Et Moïse Katumbi akomi gouverneur, azwi mbongo na Congo, akomi gouverneur. Ezwi nyonso ozwa 100, osaka 20 na misala nyonso oyo osala bamasango ye nyonso ye, eza kodébat te. E na kala toyebaka ke famille Katumbi aza na mbongo ebele, toyebaka Katebe Katoto aza na mbongo ebele, yebaka biso aza riche. Soki Katebe totuni mbongo noza biso no, natonga bandako na Angola oyo babakisi ta botaka mosika, parce que so atie bongo moyen totala eza bien te. Bakatumbi bazwi mbongo na mboko e tokosala débat wana te. E Tshiani asali, c'est un débat d'idée. So oza eloko moko ya mabe oyeli ye nde président aza contre yango. Président même de bato baza de père de mère baboyi mboko mingi, oyo baza wana baza de père de mère baboyi mboko. C'est un débat d'idée. Totali yango, parce que faut tokende sikoyo na verrouillage. Kokoma gouverneur, c'est pas un problème. Okozala, topekisi bango te, topekisi motu moko te. Ozala métis, bamétis wana baza bakongo, topekisi bango te. Oza ata 25, ata 10 congolais, c'est pas un problème. Abeda Shu abotami awa, aza na jus soli, c'est un congolais. Oh, abotama awa. Siko même na bamarché, faut toke plus loin. Marché okepesa neti ni ya Cameroun, opesa Jamal. Même na bamarché, faut opesa de père et de mère, parce que toza na problème très danger. Na Nigeria, omoni toza na milliardaire. Baniger baa milliardaire, baa millionnaire. Biso na problème ya importation. Omoni ke soso wilke euta wapi? O Chinchinchu nini euta wapi? Baindo pakistanais bakoti bamarché tout, baopesa bango. So otali na procès 100 jours, na 124 marché, omonaka eza bango na bango. Et il faut mpe wana ekoma de père et de mère. Bakongoli faut kokoma na mbongo, Baniger bakomi na mbongo, pourquoi pas biso tokoma na mbongo? Et loi wana, c'est pas un problème. C'est que déjà Noël Tshiani apesi un député, bakodébattre yango. Noël Tshiani, c'est pas un député, ye moto avotaka pe te. Soki majorité baconvaincre badéputé, majorité déjà 50 plus 1, bandimi, eleka, eleki, c'est pas un problème. Mais loi basala yamu te. Loi moko ekosala biso mpasi, mais lokola ya majorité, c'est l'ordre de la majorité. Soki olingi oleka, eleki. So oza de père de mère, oluki poste mosusu, bourgmestre ezali, chef de quartier okomi, pourquoi okomaka président ya République? Débat nde yango wana. Bazala bato ensemble, bazala calme e bakomisa débat na individu te, bakomisa débat individu te, ezala débat d'idée, esukaka bongo. Merci beaucoup, ndeko Joel. Tokokende tobeta nanu lisolo ya carte visa oyo tomonaki confrère na ngai, kulutu Israël Mutombo, papa Sango, que je salue, du courage surtout pour le travail que vous faites au service du peuple. Ndeko Joel, tomonaki bacarte visa wana erenier oyo tomoni mpe bandeko mosusu na ngai ba FCC, bamisusu balobi ndeko Israel faut adémontrer bapreuve ya mambo etali carte visa oyo toyoki ya lisolo ya 50 000 $ na bato oyo nyonso tu balongo to azala ministre, baza na droit kobénéficie ba 50 000 $. Mais entre temps, quelques personnes oyo bazalaki cité na kati baza koboya yango, balobi eza lokuta, basengi kutu Israel alakisa bapreuve. Kasi récemment tomoni liste ekotambola na baréseaux sociaux ya bato baza inclus na kati. Ndeko Joel, yebisa biso na lisolo ya carte visa yango. Carte visa eza makambo ya pasi vraiment. Yo tobi liste oyo eza na réseaux sociaux, eza batrentaine, mais nayebisa bino baza bacentaine. Ngai aza nango. Israel soki azwi bongo, seke esi azwaki, aza mpe na afuta solo, aza nango. Ngai na bacentaine. So otangi, batangi bakoma bato mosusu, oyoka na mwa pasi. Aza même pas député, même pas sénateur, mais aza ni ministre, mais aza nango. Ekomaki ke aki atikeli mwasi na ye. Na loi de finance publique eza autorisé même pas na sele ya guli oyo alobaki ke ministre ya finance azala nango, eza autorisé ye te. Loi de finance na biso eza régi na badisposition moko te elobaki même ministre affaires étranger, soki akei libanda, mbongo esili, il faut aza na carte infinite oyo ezaki aza na plafond 50 000 $. So ami 50 000 $ esali pendant 15 ans. Obemi ndako auto osenga badésactive carte, ça fait déjà ba 4 semaines emaka meyinde no asengi akomeli kaka banque, bodésactive mbangu mbangu, bodésactive yango. Asi azwi ja ba 50 000 $, 50 000 $, 50 000 $ par mois. Wana tokende yango kaka toke na, parce que soki na loi eza mpena anole te. Wana eza principe abike non, ekosengaki mbongo esili yo, ministre affaires étranger azala nango ya coopération na ya finance. Ekosenga oke libanda, mbongo esili yo, orecourir moyen osenga mbongo eza te, obimisi kaka. Wana toza na principe. Sikoyo toke na pratique nango. Oke na pratique, omonaki moto abimisi mbongo mpona sombela mwana ye bilamba, moto abimisi mbongo mpona omona mbongo ebimi na Londres, mbongo ebimi na Dubai, batikela basi na bango awa poto wana, atikeli mosa poto ne carte na bani, babimisa mbongo, babimisa tu, baza awa, bango tu baza, me mbongo ebima. Basi basali traçabilité, bamontant nyonso wana ya bambongo tu ebimi wana e, bakokangama biloko na bango, tokokanga biloko na bango, tosaisir biloko na bango nyonso. La justice akokanga biloko na bango tu si basaisir, traçabilité ezali. Babike mbongo mpe ebimengi na Londres. Ngai na bete solo, natangi na ami moko aya na natangi na Angleterre, na Derby. Papa na bango aza ministre, na otanga nkombo te, aye ministre kala, aye na kati wana. Ngai na moyeba otesengana nango nionga, okoki konionga. So ake kati yango, na osala bachat na ye yango, na osomba biloko na ye yango, asala baboum na ye chaque vendredi, samedi aza na boum. Biso so mwa mpasi, ovandi be books eza te. Yango wana mbongo efuta bango minerval na classe. Eza mama soni na mbongo ya Kongo. Esalaka sele ya guli, sele ya guli kaka. Mbongo oyo ye abimisi, oyo asele eleki déjà, eza 500 000 $ oyo ye abimisi sele ye moko. So ozwi frais de fonctionnement, abimisi 600 000, 1 million 100 000 ya motu moko. Azolela mpasi, mbongo eza te, mpasi, me bango babimisa mbongo na bango. E eloko wana esi batii na justice, IG basali mosala moko ya malamu. E na félicité ministre ya finance Nicolas Kazadi oyo basengi ye kaka adésactive, ça désactive déjà bakati tout e mamutu eza na justice. So justice yango benga moko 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 moko, boyaka e baolakisa yo traçabilité. Obimisa ye mbongo na Londres, osomela yango bilamba mwasi na yo, obimisa ye mbongo na Dubai, osombi baaffaire na biloko na yo. Mbala mo traçabilité, mbala mo kende ovanda mokuna 20 ans, opema nanu. So opemi, bakangi batelefone na yo. Oyo tokosenga be ndeko Kami, bakanga no batelefone na ye, azonga prison. Bakangi batelefone, ozongi prison, oke prison 20 ans. Après tokomolandela lopango nini azala nango. Faut tokanga, c'est bien ya kokanga, kotia bango na prison, mais faut tokanga bilo na bango. Justice, faut kanga bilo na bango. Il faut bangisaka bango. Obangisi mutu ke soki oyibi, faut bakanga eloko na yo. Faut tomonaka eza ke bazwi mpena des banche aza na lopango mona Limete 7e rue, banche baoteka yango 1 million. Nana monani biso toya wana, totia be nakozata mo 200 000 te, napesa ndamu ndamu. Il faut sama bongo, sama bongo. Atanga nakomi ministre, batianga poso na obanga aka soki emeki ka IGF, bazwa lopango. Il faut koma bongo, il faut babangisaka justice, ebangisaka justice. Ezalaka te ke osalaka ezobease bango, bazwi, batio na prison 20 ans, bakomotala 15 ans, 12 heures, omokita maleme maleme te. Batio na prison, banokanga biloko bango to bakanga biloko na bango. Merci beaucoup, Joël. Tokomokoma na suka, mais toshite boye te, totikali kaka na deux questions. Avant dernière question eza likambo ya président de la République, discours na ye to mpe ndenge nini akutanaki face na baélève kuna na Beni, baélève oyo récemment baréclamaka présence ya mokonzi ya mboka, ndenge oyo ezalaka promesse na ye, ye moko ndenge asengaka pour la paix règne en Beni, à l'est du pays, je suis prêt à sacrifier ma vie. Oyo ezaki baélève baexigeaka présence ya président de la République, chose que président pour l'instant na ntango wana bayaki te. Base manifestaki na nzela, tomonaki boniboni bazalaki manipulé na police. Mais tomona ye mokonzi ya mboka, ntango akomi na Beni, eloko ya liboso abengisaki baélève wana, asengi pardon, alobi non, tout ce qui s'était fait, c'était à son absence. Est-ce que une chose peut se faire dans ces pays sans pour autant le président de la République ne soit pas au courant? Parce que ntango mokonzi ya mboka akolobaki esalamaki, soki babrutalisaki bango na police, ye azalaki te. Donc on suppose que le président de la République eloko mwa mabe, parce que ekomi, je crois, troisième fois le président de la République dit des choses que makambo mosusu esalami na absence na ye. Est-ce que le président de la République ne peut pas être au courant ya sitting no baélève bazosala et puis ya brutalité ya bapolicier face à bana classe? Parce que bana na bakodéclare babi te, tosalaki yango parce que c'est notre droit ya korevendiquer. Eza te ke su parce que bamakambo mosusu balobi no bapoliticien nde bato bazalaki kotinda bana wana. Ndeko Joel, réaction na yo? Oui, bana bana raison, parce que le président de la République aza président ya Kinshasa te, aza président ya bana Beni. Et soki bana bango mosenga papa, bana bango bao se sentir insécurité, parce que papa oya, papa bamoni kaka papa e bamona papa esala mwa esengo mage pene ekoti te. Bamoni papa be se papa aza na biso, papa atiki biso te, papa alingi biso mpe ezala. Et le président aza humble, aza humilité. La Bible dit que l'humilité précède la gloire. Amoni ke aza humble, amoni ke parce que la police na biso, to hérité police moko oyo aza sur le plan pédagogique, baza pena te. Bozwa policier moko oyo azalaka ancien kuluna, batie. Et le président, le policier so otinde kezwa moto, omona ndenge basalaka kaka, akosalama moselo ye. Et le président République azalaki au courant ke bana basalaki sitting, ayebisa bango non, bazonga bandako na bango. Et le président ako se déplacer te sans service ya sécurité. Bayebisa ke yaka, service ekendaka non avant, batali ke le président avanda awa, parce que aza le premier citoyen, il faut azala sécuriser. So amoni c'est bon, le président aye et basengi la police kende koencadre bana. Et la police kuna na Beni, bana chef na bango, la police numéro 1 na bango ya province asali wana. Numéro 1 ya province ezaki nyonso eza président bebi te. Bawavimise mutu aza surchargé, aza ministre intérieur oyo aza ya bango nyonso wana. Basengi bango boencadre bana, basali makambo selon bango. Il faut barépondre devant la justice bango nyonso, parce que le président ayaki au courant moki bomema bango na ndenge moko ya malembe, boencadre bana, bazonga bandako na bango. Bana mike bongo, bobeta bango gaz. To hérité la police moko oyo aza immature na mosala, ayebi na mosala très bien te. Et la police akoya place moko eza nango facile, asali makambo selo ye, parce que na mutu na bango nanu baza bamikotisi nano te. Yango ministre intérieur ayese bango lomo très important. Toza na mposa la police moko oyo aza responsable. La police oyo soki nga namonani na la police, naobanga te, nabiki sécurité. Mais la police ya mikolo, la police ezalaka nini? So omoni la police, obanga bike awa bako la police kutu eza bien ke kuluna e kuluna oza bien ke la police, parce que kuluna nango négocie na ye na tiela. Mais la police soki azwi yo, niveau akosala yo amaîtrise lelo, eza lo moto okondamné. Et la président ya alakisi ke ekosama su bongo te. Ndenge alobi kaka bongo na numéro 1 la police wana akorépondre baquestion pourquoi bosala eloko ya bongo. Et prochainement so asali eloko ya bongo, basengi eloko bongo ya bana mike bongo, encadre bana. Alakisi aza humble. Depuis tozwa baprésident nyonso, Kasavubu, Mobutu, Kabila, mon mari travaille en silence, bango to tozwa bango, moto aza humble roi ya te. Et le président so amoni eloko moko oyo aza na faute, andimi kaka na faute, tokobongisa yango. Tonga mposa président bongo yango mpe la République démocratique du Congo aa na chance ozala na président bongo. Ndenge aotambola bongo, esi alobaki mpe kozonga na Est, état de siège wana ekosila te. Mpe ti mpe kozonga na Est, ye alala pongi moko kimia, parce que Congolais moko akufi na Est, esala biso mpasi. Biso toza bandeko mpena mingi te. Bato baa bandeko na Est, à chaque fois baolelaka bibembe, esaka bien te, esaka be mabe makasi. Yango faut mpe ezonga na Est, mpe ezonga na Est. Même na tourisme tokotisa mbongo te, parce que mpe eza na Est te. Motu soki ake esala visite, mpona visite touristique, mbongo ekota, akende na parti wana. Même ngai na Kinshasa, mama biso esingaki, papa biso ozokende Est, obanga e kuna abomaka bato. To na mposa kimia ezonga. Le président yango atambola bongo, azorassurer bango ke naza na bino, naza na bino. Mpe kozonga avant fin année oyo, mpe kozonga. Tokobota bavillage à chaque fois, chaque jour 10 village tozwi chaque jour, malgré eza pene ndenge omi mpena makasi te, signifiant te, mais to biloko ya mike mike, faut tondimaka. Batia mbongo, bauti kokanga batrafiquant, bauti kokanga opérateur mo économique, apesaka bango mituka. Bainfiltré baza ebele, même na armée bainfiltré baza ebele. Omona soda moko boye azwaki, akoma millionnaire. Papa na bango azalaka na mbongo ebele te, tata bango azalaka na mbongo ebele te, akomi président équipe moko boye, aodépasse ba 1 million par année. Tata bango atikela ye mbongo te. Tomona même na la police, mona président ne général la police aza na 10 parcelle oyo eyebani wana. Général la police baza na kati. Eloko wana, soki oke est, oke coop, oke mpena coop, oke ozwa mbongo nango. Eza pene eloko moko mpasi. E tosala effort na peuple Est, tozala na biso longo, parce que guerre ekomi asymétrie. Baotala kaka population. E so omoni motu moko aza bien te, aza infiltré, bobengi bamonde ya police, baye. FARDC ezali, la police ezali, baotamba elongo. Il faut tosisa guerre ya Est. Merci beaucoup, chers amis. Tokoma okóma na suka, tokata boye te. Procès Vital Kamerhe, Billy Kambale abi baosala opposition farouche, baza badésormais bakoparticipe te na baréunion ya Union sacrée, na baréunion ya CACH, baa na kati opposition farouche. Ndeko Joel, réaction? Babi bino boza batraître, bato ya trahison, borespectera jamais baengagement. Mais le président de la République aleki na Top Congo, alobi ke avant koma président de la République, abi ozalaki mwana mai na ngai, toliaki na yo, tomelaki na yo. Soki oyibi, osaleli moko mabe, prison. Soki toprotege moyibi, ata bino moko. Tozalaka awa na avant lancement ya 100 jours, tozalaki awa na nini, na échange Kamerhe kotie kotie Kamerhe kotie, bato basepeli makasi. Après kaka tozala na Billy Kambale, azalaka toke na saute mouton oyo tosila Kamerhe, to inauguré, bato bayembani Kamerhe moyibi moyibi biso te. Avant que non, le président alobaki, atuni ye nde bato, président atuni ye trois fois: est ce que oyebi makambo wana? Ayebi te. Oyo nayebi te, oyebi makambo oyebi te. 124 marché oyo basali de gré à gré wana, ezalaki kaka eteni maison préfabriqué, ezalaki kaka eteni. Tozwaki elo mwa mokie, 124 marché oyo asali de gré à gré. La République démocratique du Congo eperdre 1 milliard 200 millions. Totouche même réserve na biso, réserve oyo tozonga na 1 milliard, totouche yango likolo ya préfabriqué. Na préfabriqué okei, totali procès très bien, nyonso totali procès, eza lokola novelas. Nga banda kobima te, contrat na procès eza te. Yo moto oza superviseur ya 100 jours, oza numéro 1 superviseur. Yo moto oza kodonner même mbongo ebima. Toyebi kaka mbongo ebima 57 millions, nzonde mbongo ebima 67 millions, mbongo ebima nyonso ekei. Osali contrat te, okei na marché de gré à gré, ozwi, oponi yo moko Jamal oyo bosali entreprise bino moko Usmas, ozwi neveu na yo, akomi gombe na gombe, okomisi neveu le plus riche. Tomoni bambongo ya neveu na, azwi mbongo yango, ezoyebana te. Après olobaki atongi bamapango, ozomonaka ya ye. Après obaki ono nasali mariage oyo ekute 800 000 $, azwi bainvité, bapesi ye cadeau na 30 000 euros na babijoux. Même mariage ya Lionel Messi, ya Cristiano Ronaldo, basoma monta bongo te. Ngai na souhaité même procureur to bana olandela mpena bainvité nyonso, opesa lisa bainvité nyonso, tomolandela yo opesa combien, ozwaka combien, mpo opesa combien, faut olandela yango. E tomoni keki moyibi ezalaki na mafe, ezalaki wana. Ata mwana moke tayebaki ayibaki mbongo. Soki moyibi abongo, moyibi abongo, toprotege vraiment. So toprotege, tosali UDPS, état de droit, tosali yango. Tokobanda, faut tobanda nde soki oyibi ya proche, ezala bien. So mwana mai na yango ayibi, na kangi ye, abeja mwana mai. So mwana mai oyibi, akangi mwana mai, bayibi, akangi bongo yo. So oyiba, okanga yo. Procès ake na appel, ezongi ya zéro. E ake na appel bongo, bayaka na belema sika. Emoni belema sika, tozwi yango na yango, totali plaidoirie. Baavocat Kamerhe baa na nini te, to oyo ye mo ayaki te, bamemi me na erreur, bayemba elema sika te, elema sika eza te. Plaidoirie basali pendant 15 minutes, babimi na bango. Ekomi bamaison préfabriqué eza wapi? Eza na Tanzanie, tantôt Tanzanie eza wapi? Oyo ekomi na Botswana. Ekomi oyo eza na Cape Town, eza na Afrique du Sud. Et la justice même, il fallait basepela, adiminuer nano peine ye, elongwe de 20 à 13 ans. Eza eloko mwa malamu. UNC, c'est un parti, et le parti, le secrétaire général Billy Kambale, oyo azalaka ministre ya jeunesse, asala eloko te, c'est eloko te. Moto abongo boye komisi secrétaire général, et secrétaire général, badécision azongo, azonga vague vague, ekoboma parti. Badécision azwa wana. Babi ye na Kabuya ti kotaki, baza ndenge moko, parce que Kabuya pasala surtout bamatinée politique auti osala ya kotuta nde mo mpe na Kambali. Te, tozo oyo nyonso eza mabe, eza mabe. Même na UDPS, oloko mabe ezali, eya mabe. Le secrétaire général Blomo alobaki wana na matinée, toyebisaki ye: ah, oyo olobaki tabi non, bakomprendre nga mabe, bakomprendre nga mabe, nalobi fana loba. Alobi le pays n'est pas géré seulement par l'UDPS, il est géré par l'UNC, MLC, Ensemble pour les changements, atangi tangi mo baparti. Non, c'est un danger, parce que la République, tokota na jeu ya ensemble. So secrétaire général oyeba te, tokota na jeu ensemble, parce que na 2023, moto akorépondre eza UDPS, chef de l'État ezala te. Tota ensemble te, parce que ensemble aza ministère affaires étrangères. Totala yango te, totala nyonso wana, totala UDPS. Ide biso toza mandat e, tokoloba biloko ya bongo te. Aza mutu, le reste. Mais le secrétaire même biloko abeta, biloko bacombattant, ye moko abiki, soki aye lisusu akorecadrer. Aza mutu Kamerhe ake na appel, makambo ezomonana te. Ebili Kambala alobaka o non, na tozo, il faut tobima, eza nini oyo bakoseli makambo. Mais c'est innocent, mais c'est innocent. Ata mwana moke omonaki oyo kimoyibi ya ndenge nini, kimoyibi asali te. Kamerhe ayibi, Kamerhe ayibi, ata ngai nango ozwa bongo te. Oyibi 47 millions, eleki ebele. Ndaki moyibi yango, même na parti wana baza te. Ndaki moyibi yango, atika bandeko na ye, baneveux oyo Gombe na Gombe, neveu le plus riche, atika baneveux na ye. Bino na parti boza na bino te, bokontinue naki moyibi yana te, atie bino ata la ndamu te. Bozela, boza calme e, boza na chance, boza na président no aza même na prison. À chaque fois so problème ezali, bokepa na ye, malgré aza na hôpital, parce que il faut azonga ja na prison, parce que eza 13 ans prison fermée. Aza na hôpital, des fois azonga ja na prison, et na prison fa bodebe téléphone, akokomaka trop, akokomaka trop. Et na centre, aza na centre ya rééducation, il faut barééduquer. Eza élément moko très, très nécessaire, eza leçon moko pédagogique. Biso totalaki, soki oza na baplace moko, baengagement moko likolo, il faut ozala moyibi te, il faut ozala na intégrité. La République démocratique du Congo eza na bato ya mayele, baza tellement ebele. Toza na baprofesseur, badocteur, baza bene ebele. Yo moko tobango ti mpo badocteur ebele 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 boye, mais bato baza intègre bango mokie. Intégrité, ça c'est très important mpona ovimisa budget ya ekolo. Mais yo sikoyo, soki bilika mbala okoti biloko ya bongo, parce que ye mo abale yako ministre, soki ye mo azalaka ministre, sikoyo ye soki azali ministre, bayebisi no bima otika aolinga, il faut atalaka ye moko. Asomi Range Rover, akomi kaka chômeur. Bolingo mama ya Kamerhe ezongi, ye moto alingi mpena Kamerhe trop koleka bato tout, même koleka famille na ye. Il faut tozala baresponsable. Totiki parti ezocontinue. UDPS ebungisa Etienne Tshisekedi, akufa kutu, parti econtinue. Yo omonaka parti eza grand. Soki bosali molomo, bokepa na ye, eza 13 ans, 12 ans, atiki na 12 ans. Kamerhe, 12 ans, c'est pas beaucoup. Akobima prison na 72 ans. Eh, mais prison na 72 ans, papa moko sage, papa na kadi, papa waka sage, papa sakota aza pe mo sage, moyabe nga mpe na nga sage molomo boye. Nasi i nayeba Kamerhe so nini yango, vol intellectuel esalamaka ndenge nini, ndenge tokosa akoma consultant, malgré akokoma sous président République te. Eza nango te o acharnement. Na Congo impossible ezalaka te, Joel. Te, eza te. Asala 12 ans, c'est pas un problème. Eza mpe acharnement te, quand même eza acharnement te. So ezalaki acharnement, même na bato ya Kabila. Mon mari travaille en finance, mais bongo ata mutu moko tanga aza libanda, ongo tanga ata mutu moko tanga aza libanda, bango nyonso eza acharnement te. Balobi eza justice ya bacompte à rendre. Vital Kamerhe, ye ete azalaki à la base ya likambo to mpe ya accusation. Comment est-ce que Jamal peut avoir 6 ans et puis Kamerhe 13 ans? Ce qui prouve à suffisance que babi ministère public a manqué même des arguments, même de preuves ya bambongo oyo Kamerhe azwa. Yango wana bandeko ya UNC bakolela, babi boza batraître, botrahir bango. Mais moto apesi, bo apesi Henri ya aordonné mbongo, ezali Kamerhe. À l'époque, gouvernement etiami en place te, eza gouvernement démissionnaire. Ye moto azoremplir tâche nyonso wana, awabenga, abengi ministre ya budget, abengi ministre ya finance, abengi gouverneur ya banque centrale, bobimisa mosolo boye boye boye. E oyo totali Jamal, licence oyo ya Jamal ekeka 9 millions, si 57 millions wana totia 67, ezo 57 millions, ekeka 9 millions. E jamais biloko ndemo ndamu ndamu, badéchets mokie mokie ya préfabriqué eye. Ye sikoyo oyo baokanga ye, de quelle vertu apesi marché de gré à gré? Mpona nini? E. Apesi Jamal 57 millions mpona nini? Amisi 57 millions mpona Jamal mpona nini? Parce que contrat eza te. Eloko nini elakisaki Jamal fazwa mbongo wana? Eza leso baolakisaki oza autorité, oza motu moko oza na haut fonction ya l'État. Il faut ozala prochainement, faut ozala na ndenge moko ya bien. Prochainement so ozala ndenge nini? Après 13 ans ere abima, bapesi ye 5 ans, akokipe ata poste moko te. Ere akoma ba 77, 78 ans, akokoma chef de quartier, bourgmestre. Apa bandi soko oyeba kolakisa bato sikoyo moye. Prochainement so oza na bafonction moko ya likolo, il faut ozala honnête. Mbongo moko leta eyebe, il faut ozala na transparence. Moyima azwi 2 millions, ayeli na ndako na yo. 2 millions bayeli na ndako na yo, 2 moko ya leta, 2 millions ezobimaka, ebekenda pa na yo. Tala Kamerhe, aza na badossier, tala ebele me badossier asoto moto aza na kati. Kamerhe azwi mbongo, bambongo tu oyo Kamerhe ayibi ekosa ba 185 millions. Mais balobi bamaison préfabriqué ye bolibéré. Ekomi ke okoki tanga kondi, namoni boye badivan, biloko mosusu amida eza mpena bien te. Il faut tozala responsable. Nasengi na Bilika Mbale, aza jeune koka ngai, président Ligue des jeunes, atravaille, aye koma secrétaire général. Avant azwa décision, faut ayeba baavantage, bapour na bacontre ya décision azwa. So biso tozali na posa, toza na calcul ya 2023, tolongola, toélimine Kamerhe 2023, toko totika ye parce que c'est un leader. 2023 apesa biso bafo ebele, c'est un leader. Mais tokokota na biloko, le président de la République akokota na biloko wana te, akokota na biloko ya justice te. Eza séparation ya pouvoir exécutif, eza justice na pouvoir législatif. Ye biloko wana akokota te. Soki 12 ans, tozeli 12 ans. À chaque fois soki conseil ezali, Bilika Mbale abana kokende na ye ntie baki batuni conseil mpa na ye na prison. Abimi ana do même mwasi akendaka na ye, bakobota na bango, bakosala vie na bango na prison, c'est pas un problème. Mais azeli kaka 12 ans, c'est pas un problème. So babimisaki ye même nga bake, ah, justice eza lokuta, bapreuve eza te. Na appel baavocat quand même baa na preuve te. Balobi babeti eloko wana kaka de façon que par rapport à accord à Nairobi, fayaki bino mpe UDPS bosoutenir UNC na 2023. Bomonke ma bosoutenir ye te, boza baégoïste nde bobebisaki ya coalition na FCC, nde mpe boke na UNC. Accord Nairobi so esi ebeba ja depuis kala, parce que na accord Nairobi elobi boye: dès que okomi président, il faut moninga akoma premier ministre. E Kamerhe azali premier ministre te. Accord déjà ezalaki esi ebebaki, ekoya ya caduc, fallait to réviser accord wana. Et Dieu merci, na UNC oyo amoniki alongo na ye, abimi ne na cash. Baotala, baévalue accord ya Nairobi, babimi na cash, babimi na Union sacrée. Bamosa malgré badéputé mosusu bakomi ja contre bango, bakozala ba 10 députés, 12 députés, eodérange mpena Union sacrée te. Toza na 387. So bango babimi 10, 12, babimi na bango 4 ministre, badémissionne, baza courage odémissionne. So badémissionne, totie bato ya sika, bamandataire babimi, totie bato ya sika, c'est pas un problème. E basala politique moko ya bien. UNC, Bilika Mbala, esala politique moko ya bien. Ozwi obimi secrétaire général mpona oboma UNC te. Mi secrétaire général mpo ozwa ere ozwa décision, faut ozwaka temps mpo ozwa décision na yo. C'est pas la fin, c'est pas la fin. Ozalaki ministre ya jeunesse, c'est pas la fin. Oh, tomona nani Ive azocorrige, parce que so ozwi Bemba asali 10 ans na prison, UNC, MLC ezalaki kaka, MLC ezalaki. Mama Eve azalaki na parti, azalaki na parti ntina suka, azalaki na parti. Ye sikoyo obebisa biloko mosusu te. Zala bongo 12, 10 ans, 12 ans, c'est pas beaucoup. Ye mpe aza na jeune ebilika Mbale, akoma déjà ba cinquantaine, c'est pas grave. Merci beaucoup Joël. Tokomi na suka. Parlons troisième vague COVID-19 et puis tochite. Troisième vague oyo eye makasi. Nga moko namonani te, parce na ye na COVID ebetaki nga moko, ezoboma vraiment, azoya na poumon, ezobeta. E na bafrance bakofongola d'ici là, France bakofongola, parce que France vaccin, bato bandimi vaccin. E biso tondimi vaccin te, parce que communication eza faible. Moto amona vaccin, vaccin nakokufa, vaccin boye, parce que Mais Martin Fayulu azwi vaccin COVID. Moto abandaka marche na ntango avandaka na Gombe, ye azwaki, tofélicité, parce que aza déjà plus de 60 ans, il faut azwa vaccin. E ekomi guerre ya baentreprise, obouge AstraZeneca, parce que owana mpoza AstraZeneca azwa marché te. Obouge boye, ekomi kaka guerre. Bavaccin eza bien, oyo ekoyede biso mpona tobima na malade ya COVID oyo eza kaka vaccin. Tomoni Dubai auti tokanga, apekisi biso tokende Dubai, mais toza na problème oyo ya économie extraverti oyo biso biloko na biso mingi importation eutaka Dubai. Toza na problème biso très sérieux. Sikoyo ya importation ekoma problème, omonaka biloko ekomata malgré réserve evimi, mais biloko ekomata. Tozwa vaccin e tozwa vaccin, tozwa assuré bapays oyo tokokende wana, babenge non, la République démocratique du Congo azonga na légèreté te. Tolata masque na biso, ngai masque na ngai, tolata masque, parce que mondi oyo conception ya biso ya COVID eza nde mona Europe te. Europe aobanga bike COVID eboma biso, mona ah na akufi ve moto wana na kati na akufi te, to aposa ve moto wana na kati akufa. Kongo baka bongo, mais bahôpitaux nyonso etondi COVID. Ngai mona akezwa vaccin d'ici là lundi, nazwa vaccin. Tozwa vaccin, tomilenga, tozwa vaccin. Merci beaucoup, bandeko balandi. Tokomi na suka ya lisolo na biso to mpe ya entretien na biso ya moko na lelo. Merci Joël d'être venu. Merci beaucoup, mama Mwanza. Merci à toute l'équipe technique de 3W Congo France, Onésime Canado qui était derrière la caméra. À nous revoir à la prochaine. Bye bye. Eh, tolobe. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.